Donc lelo toloba su oza su warrior te? Te, je suis artiste musicien, artiste avant tout, artiste et musicien. Oza su warrior te? Patron de mon groupe Chiffre 9. Robino Mundibu. Donc je oza lisusu warrior te? Ti Mundibu akokota mabele, bokobimisanga video moko te oyo nga nazoloba mabe mpona Aigle. Mais lokola bato bazala au courant, lokola bato bayebi ke non, toloba oyo eza lokola aire moko omona te, mwa froideur ezali. Ta mosusu nakopesa kala, nazalaki teke nakolobeli na télévision. Balobelaka mutu soki olingi mutu. Quand tu aimes quelqu'un, oza na numéro nde okolobela ye, no olobeli na télévision. Mais soki omoni ke no, ta mosusu ozokomela mutu eke azorépondre yo te, soki ozomona ke ezokende bien te, tu viens à la télé parce que oza na temps ya komona te. Je soutiens les Gaulois. Soki nazalaka na numéro ave na biso Ferre Gola, na ngai nabanda kos'adresser ne bongo na télévision te. C'était juste que tozala na bacontact te et voilà, yango moni na banda koya directement na télévision koloba oyo eza de lamuka, de kende boye, de beta boye. Ozomona e lelo ndenge ekomi boye, si faut napesa ye conseil moko boye, nakohésite te. Musicalement, nakohésite te. Soki bango bakozwa yango mabe, ah, etali bango. Mais moi, désormais, je vais sauver mes artistes, je dois sauver mes artistes. Je suis fier, fier na bango. So bango bazalaki te, biso tonga to existe pe te. Bataye nzela, misu bazalaka avant bango, bataye nzela, bango baye koya, bataye nzela. Nous, on est là, toi, derrière bango. Mais oyoki quand même temps, oza satisfait na mosala ya na oyo azocontinue toujours kosala mosala malamu? Bien sûr que oui, bien. Ayebi ke défi eza makasi, ayebi ke baleki balali te, bamaster balali te, ayebi ke défi eza mpenza makasi, akolala te. Naza leki ya bato tu, aleki ya bayaya tu, otuni déjà. Très bien. Naza leki na bango tu, nakoli na musique na bango, même Héritier Watanabe, hein. Très bien. Donc moi, j'étais à la maison, je regardais déjà Héritier à la télé, hein. Donc nakoli na musique na bango, c'est une première pour moi. Nako visiter mpe bango. Voilà, nako rendre bango bahonneur, nako rendre bango bahommage. Baza baya na biso, bazali ba baartiste désormais. Nalobaka yango na batélévision, peut-être bato bakaptaka nga mal. Yango peut-être lelo ekomi kocréer badivision, bato bacomprendre nga mpenza te. On a été toujours mal compris. Nalobaki un moment, ndenge nazomona baartiste na biso bazo évoluer désormais, c'est des artistes à protéger. Nasitaki Ferre Gola, Héritier Watanabe, ve na biso Aigle, ve na biso Koffi Olomide, le grand Mopao, ve na biso Félix Wazekwa, président JB Mpiana, président Werrason. C'est des artistes où moi je dois protéger, on doit les protéger. Toloba nini, Robino Mundibu, discours wana osali yango, peut-être ngambu moko bacomprendre yo bien te, yango ememi makambo nyonso, toloba bongo? Moi, j'ai vite compris, moi, j'ai vite compris que j'ai été mal compris par les autres. Le fait moi, que tu t'es décidé si de parler de toi, bien de tout le monde. Si je suis contre toi, donc je veux que tu fasses des efforts. Je veux juste que tu fasses des efforts, que tu t'améliores. C'est juste ça. Eza te mpo oza na ka moko, yango il faut oattaquer ka mosusu. Lelo, avec le temps.